abimaki na kasho promesse apesaki na bango peut-être yango wana oyo bazokokotana na yango mais ba victime nango ekomi biso ba étranger yango nga na kosenga kaka na peuple sud-africain bazala na kimia ete étranger nyonso congolais là nazo parler sur pour moi basuku oyo azali représentant légal ya chef mini Congo grand chef mini Congo donc Sa Majesté King Fabrice Zombi to salaki organisation oyo ya ba chef nyonso ya ba kumu nyonso ya République démocratique du Congo pamba te to bundela intérêt ya ba chef traditionnel congolais nazali na capacité wana te ya kokende kotia na kimia na Afrique du Sud. Kenya in South Africa, yes, we've been saying that and we condemn that. We really condemn that. We are asking to our brother in South Africa to really to stop that, to stop killing each other, because we are African. Africa is one nation. Africa cannot separate. I don't believe South Africa with not foreigners, South Africa can be a strong country. So we just need to be together. We just need South African to love each other, to love their brothers, which is a foreigner, different country who they are there. But listen, I'll say something as a message I'm giving to South African king and chief and the royal leaders to try to make peace on this problem. Why? Because I think for now is a we, a royal leaders, we can put peace on these things of xenophobia. I don't believe politicians, they can again to stop this matter of xenophobia. All the king of South Africa and the king Buthelezi, Guru Buthelezi, I know he's a king of Zulu nation. I'm asking to him as a leader to try to bring all these chief and king together of South Africa to give the message of the peace for South African to stop killing other foreign nation. And then other things I can say, Mr. Journalist, you have to know a country by country has got law, the one you have to respect. I think is other things, the one our brothers South African, they are declaring. I think they also have a right to saying in our country we don't need drugs. We don't need some other foreigners to train our boys in the drugs, to train our boys in the criminality issue, other things. So it's also right for them to save their country. But just the way to kill, that is the bad, that is where we condemn. But look, I'll tell you one thing. South African, they have to know why their country is named South Africa. God chose that country to be one of the country, the one other foreigners in Africa, they can go to stay there. Because when the foreigners there in your country, God also is going to bless your country to have investment people, to have a people who they can put their money for that population. So for you to say we don't need again, the foreigners, they have to go. God also can close. God also can stop these people who are putting their money in South Africa. So that's why me as a king, I'm there for the nation. I'm there for the peace. I'm not there for separate people. I would love to ask my brother, my sisters in South Africa to put peace, to don't kill their brothers. This skin black, we are together. Africa is one. Africa we cannot separate. Because here in Congo, we also have a lot of South African. Here in Zambia, it's got a lot of South African. In Zimbabwe, everywhere. So Africa, we have to stop even the passport, even the visa. We have to stop the border. You can hear your brother Malema, what he say. Don't hit yourself. When you kill your brother African, it means you're killing yourself. In South Africa, most of 85% of girls or women, they are married by foreigners. So you guys, you must understand, so many children who they are now in South Africa, their fathers, they are Congolese, they are Nigeria, they are Zimbabwean, they are this. So if you saying you chase away your brothers, so what about your nephew? They will go away. So we are together. Africa is one. Let us love each other. South Africa, Congo, Nigeria,
Zimbabwe, Angola, Namibia, we are one. Let us to be together. This is a message from the King of Suku Kingdom in DRC, His Majesty King Fabrice. I'm giving to South African people to put peace in South Africa. Thank you. Thank you. Mfumo Basuku, où est le représentant légal, il y a chef mini Congo, grand chef mini Congo. Donc, Sa Majesté King Fabrice Zombi. To salaki organisation oyo ya ba chef nyonso ya ba kumu nyonso ya République démocratique du Congo pamba te to bundela intérêt ya ba chef traditionnel congolais ndenge moko politique ezoko bundela pona intérêt ya ba politicien et nous aussi les chefs traditionnels tozo bundela intérêt ya ba chef traditionnel congolais. Cela veut dire état que roi Congo État que mfumo basuku na zwaki mokano ya kubundela ete kiti ya ebonga oyo tobengi na kombo ya ANATC. ANATC ezali alliance oyo esangisaka ba chef coutumier congolais oyo ezwamaka na indépendance tango Congo ekendaki kozwa indépendant. Alors na pare ya biso ya ba chef coutumier nde basalaka alliance oyo tobengi kombo ANATC. Et ANATC wana nde ezali eloko il faut eluka koma ya kubundela ba intérêt ya ba chef traditionnel. Ben malheureusement que ANATC toyaki kotombe na piège ya bakonzi oyo bazalaki soki solo te na souci ya kosalisa ba chef coutumier. Yango wana tosengi alternance na kati ya ANATC, tosengi na mokonzi ya mboka premier chef coutumier Monsieur le Président Félix Tshisekedi, tosengi na ye ete mboka oyo Congo sans appui, sans bénédiction ya bankumu to ya banfumu, mboka Congo eko marché malamu te. Nzambe na likolo nde apesaki ba chef coutumier bokonzi oyo tozali na yango. Nzambe ya likolo nde akreaki chef coutumier ya yambo oyo tobengi na kombo ya Adam. Tango Nzambe akeli mokili akelaki président de la République te, akelaki Adam po ete ayebisaki na Adam ete yo nde moto ozotala mabele mai mokili zamba nyonso. Adam yango ezali babiso oyo toye kolanda na lignée ti tokomi toloto kobenga bango ba chef coutumier. Cela veut dire gouvernement congolais, notre président de la République atala na sima na yebi ete atieli biso ministre ya affaires coutumier. Mais mingi na kati ya ministère ya affaires coutumier, il n'y a pas de chef coutumier. O basaka na kati wana bazalaka te. Et toyebaka te ezali ministère ya nini. Yango wana biso tokokima epai ba politicien te. Tokokima ka epai na biso moko. Epai na biso moko yango ezali nini? Ezali ANATC. Et ANATC ezosenga te alternance tout ça la assemblée ya ba chef coutumier nyonso ya République démocratique du Congo po ete tobi ministre président ya ANATC oyo akozala le vrai chef coutumier oyo akozala solo na kati ya motema ya ba chef coutumier te lolenge lokola ba oyo bauti koleka oyo a détruire le pouvoir traditionnel congolais. Et nous les chefs coutumiers on dit non. Au moni ndenge gouvernement congolais ya yambo ya turoyo eboyi birongi ya kala ndenge pe biso ba chef coutumier to lobi ete na kati ya assemblée oyo to lingi to sala général to boyi birongi ya bato lokola, parce que ce n'est pas un chef coutumier. To boyi birongi na bango pamba te bakumbi biso na ba erreur oyo lelo ba chef coutumier bazali lisusu respecté te. Yango to sengi alternance était président de la République aluka pena makasi na tia mayele na ye na kati ya ba conseiller na ye, conseiller oyo azali lokola ya tradition aluka lolenge nini ya kobenga assemblée générale oyo po ete to luka koma ya kovoter président ya ba chef coutumier. Yango wana ngai mfumo basuku mini Congo, Sa Majesté Zombi Fabrice, je suis parmi le premier candidat oyo atiete à la président ya ANATC po ete akumba ba chef coutumier na kati ya paradis oyo Nzambe apesa ki biso bokonzi. Bon,
Sa Majesté Kinengo lobby au déclaré makamuna bino makambu sikoyo ekoleka kuna na Afrique du Sud. Oyamba kisangwana ndenge ko bande ko na biso ba ko menacer ba ko beta bango yo moko za parmi bato yo balobaka lelo taba ko loba mamba féliciter bimaka na kati na yo. Na utaka kuna na sala ka boye. Mais le o ba ko beta ba ko boma ba ko beta bande ko na biso. Est-ce que yo en tant que Sa Majesté ambassadeur ya ba congolais ya basuku ndenge zo ba yemo kuta kuna oye azo comme ambassadeur ko lekala ba ambassadeur o akimi kuna Afrique du Sud est-ce que ko pesa o ko senga ndingi za tepa makonza mboka o kende kuna ko sa kimia kuna Afrique du Sud. Non, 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 non. Je suis nazali na capacité wana te ya kokende kotia na kimia en Afrique du Sud. D'ailleurs na uti à peine en Afrique du Sud depuis na zozonga en Afrique du Sud. Moi, je pense que ils ont passé en Afrique du Sud, les alliés et le Komoko, qui ont condamné les Sud-Africains. Donc, pour moi, je pense que je peux vous dire clairement vérité parce que je suis chef coutumier. Nazali pona bato ya gauche na bato ya droite. Nazali église au katikati ya mboka. Oyo ngai fona sala na kati wana ezali ka kosenga kimia ya bakoko na ya nzambe na likolo ezala na kati ya peuple sud-africain. Le peuple sud-africain pour réagir ou ya réagir quelque part ezali na ba raison na bango oyo bazo ko réagir par rapport ya promesse oyo l'état sud-africain esalaka pa ya bato na bango. Mais et ko koma mabe tango bakomi ko réagir na kati ya nzoto ya bapaya na kati ya nzoto ya ba oyo bakei kosangana na bango po etezali Afrika. Koloba na yango parce que na 2008 esalamaka tosengaki kimia ekotaki mais yango na 2019 esalami. Cela veut dire ezali eloko moko au peuple sud-africain a déclaraka oyo ezali contrat entre peuple sud-africain na ba politicien na bango. Promesse oyo ba politicien tango Mandela abimaki na kasho promesse oyo apesaki na bango peut-être yango wana oyo bazoko potana na yango mais ba victime nango ekomi biso ba étranger. Yango nga na kosenga kaka na peuple sud-africain bazala na kimia et étranger nyonso congolais là nazo parler sur